radio télévision voici l'homme kolo yesu masiya apambola bino. Amen. Bino batu bozolanda biso na Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, États-Unis, partout mokili mobimba. Tika nzambe a papa François Mutombo apambola bino. Amen. Ngonge koki o bosambelaka elongo na baboki bikeko. Papa la mwisa mama, mama la mwisa bana. Yibisa bango ke ngonga losambo ikoki. Wana eza frère Nabino, frère Moïse Kalala le puissant elongo na équipe na ye. Nzambe apambola papa François Mutombo voici l'homme pona ndinga pesi biso nzela toleka susu na moment pona ko sala prière. Pe Nzambe apambola mama Mimi Mutombo, mama ya libota ebele. Kolo Yesu masiya apambola biso. Amen. Est-ce que ko betela Yesu maboko tobanda prière? Oh Jésus. Bien-aimé, tozana kacha musala o papa zolo balikolo ya les hôtels de famille. Bitumbeli ya mabota. Nini eleka na kacha ba famille. Mais avant tobanda prière, tozana rendez-vous moko sacré ya munene ya fête des Juifs. Oui, oui. Donc tango zoka déjà bazobenga fête, c'est que za fête ya solo. La fête. Na kacha fête wana, tozolo ba ke tango zoya ya bangelingeli na mutu. Tombela bandela mbasika. Na maboko simba fleur. Topé simba lingala parce que za fête kola pambola yo. Amen. Oh et la mbasika ezate o ya kalana sokolango repassango 4 fois. Oui, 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 oui. Kola tomasi pambola yo. Amen. Parce que tozana baté bazota ba Canada ba Toronto bazoya. Vraiment. Ndenge bazoya faut pas kuta biso déjà que toza propre que tozoya babango. Oui. Mama na likambo ezani moko ya peuple oyo akoza la puissance koleka mususu kola pambola yo. Amen. Leki akokonza ya na ye. Bien-aimé, na tena moi ezaka na mutu moko pa konza mususu. Oui, oui. Mais tika mutu azokonza ezala nde yo mutu olanda. Amen. C'est que soki mutu makasi azali faut mutu kazala na se na ye. Mais prière na biso ezani parmi ba oba kokonza yo pozala wana. Parce que nzamba kela mutu po a dominer a konza likola biloko nyonso likola mbongo likola mituka likola bandako. Tika ke mbula o tope na kati ya musala o yo po konza likola mbongo. Amen. Kola pambola yo. Amen. Musala ezo banda di 20 au 27. Kola pambola biso. Amen. Ya sanzo toza nango. C'est que ata oza wapi oza na programme voyage zela na no campagne wana esila. O participer na kati ya milulu wana. Vraiment tozolo ba ke toza na batei bazana bazouta mbuka musika na ba oya Congo awa. To bondeli yo muto zolanda biso kobanda le 20 ya mois de août toza nango kino le 27 yo yaka elongo na biso osambela na biso na ACK Kalembele numéro 72 kuna na commune ya Kinshasa. Yo soko yebite commune ya Kinshasa yo tunaka kazando ezalaka wapi? Biso kotoki ndaka zando wana. Okomi na commune ya Kinshasa. Musika te na station Bokassa. Soko tangi balabala ya liboso ya mibale wana o ba bengi avenue de plateau nde yango na place église ezali kola pambola yo. Amen. D'abord eza église na mwana 5 ans ayebi yango soko tunika kana zoluka église ya voici l'homme ata mwana 5 ans nazokumbo ti l'église. Oui. Kola pambola yo pona bato batanga na tanga ba belge otuni liseka bamba ezalaka wapi kota liseka bamba otaka pembe na liseka bamba wana okedi ata makolo tout droit ka liboso wana otuni église ACK Kalembele mbeza bakola kisa yo. Mais pona siko tozo banda prière yo muto zo landa biso ba minganga ba pesho ki sobiki te prière alelo zobika. Amen. Yo muto luka libala banda famille na biso bala kate buto alelo yo zo bala. Amen. Oh, oui, oui. Tale zo tambola te mbongo ba iso mona na te solution mutu ezate kaka sambela na biso ozozo solution. Kola pambola yo. Amen. Amen. Sans plus tarder, papa zo tanga Bible. Tozana mokana na 2 Samuel chapitre 12 tanga verset 9 à 10. Les hôtels de famille. Pourquoi donc as-tu méprisé la parole de l'Éternel Pona nini omoni pamba maloba ya Nzambe en faisant ce qui est mal à ses yeux? ya kosalaka oyo eza mabe na miso na Nzambe. Tu as frappé de l'épée Uri le Hétien. Obeti na mopanga Uri Hétien. Tu as pris sa femme pour en faire ta femme. Okamati mwasi na yo komise mwasi na yo. Et lui tu l'as tué par l'épée de fils Pe ye po d'Amon. pomi ye na mopanga bana na mo. Maintenant, Sikawa. l'épée ne s'éloignera jamais de ta maison Oh mopanga kolongwa te kokende musika te na ndako na yo. parce que tu as
tu m'as méprisé. Parce que otoli mutala na Nzambe pamba to pe maloba na Nzambe Et pamba. parce que tu as pris la femme d'Uri le Héthien pour en faire ta femme. Bo kamati mwasi ya iri pe komite mwasi na yo. Koleso masi ya pambola yo. Amen. Awe ezali sola David. Tala makambo David asalaki. David on Nzamba zobenge l'homme selon mon cœur, muto kola Nzambe motema na Nzambe. Mais lokola wasalaki mbeba, Nzamba zo Bible zo lobake, bazola kai déjà malheur ke mopange kolonga te na ndako na yo. Mais ce qui est dans chapitre 13, même 2 Samuel, comme dans le premier verset, ozomo na siko makambo eso comme likolo abana na ye. Amnon abandi kolunga ndeko na ye Tamar, asali inceste na kati ya famille. Mais utu abi parce que papa na bango déjà abebisaki. Nde papa zolobake yo za papa oza mama. Kosala mabete parce que makambo yo zo sala bana nde bakoya kobuka ngo kola pambola yo. Amen. Nde babengi ote la famille ngwana c'est que eloko moko eleka événement moko eleki na kati ya famille. Inceste moko eleka. Mabe moko eleka parents baboma batu. Mais eloko wana siko bana bazwa kofuta. Tala eloko David asali. Akamati mwasa mutu. Abomi na mukolo mwasi. Nzamba yebiseki yo. Ndengo sali eloko oyo. Mopango kende musika te na ndako na yo. Tanga Bible komoni. Osomona ke eloko oyo esali ke liwa ekoti na ndako ya David. Nazo batie place bino bozala lelo zoluka libala ozoluka musala. Mais nini eleka na famille. David abomi mwasi abomi mobalo mwana mobalo iri akamati mwasi na ye. Eloko na esali ke même na libota na ye moko mwana na ye moko abalukela azwa pe batine nyonso pe azwi bango na moi. Kola pambola yo. Amen. C'est que tozo senga ki ozala papa ozala mama ata oza mokonzi kosala mabe na batu te. Parce qu'un jour bana ne bakotika lokofuta. Oui. David azaki mokonzi pona ye mutu akolobene loko azate. Mutu kanga ya azate. Nde asalaki bongo me bana bakoma kofuta. Est-ce que makambo bozobika la famille? Eza makambo papa na bino asalate. Eza makambo mama asalate. Hotel nini matonga na famille na bino. Po lelo libala o na bato basambelaka te bazobala na bopete. Ya bino komi okende mangenge. O mataboy. O koti ba église ba sorte nyonso. Ndoka nde libala na bato basambelaka te babalaka. Kola pambola yo. Amen. Makambo mbongo yo tangi. Me pozo aka musale komi njeli kamusuzu. Me nduka nde misala mutu na bato batanga te bazo sala. Mutu atangi ta fandika na bureau akomo sinyaka business sinya. Fendi mwa simbongo. Me yo na ba français nyonso musale ezate. Nini eleka na famille na yo? Les hôtels de famille. Hôtel ni etongama na famille. Mabeni ni papa oya boti otope mama sala. Pour esali ke vi na bino le komi bloqué. Yesu masi apambola yo. C'est pourquoi papa François Mutomba solo ni na Nzambe. Nzamba yebisie na kati ya musala fête de jipoyi. Mutu na mutu bongisa. Soki ozali kauna mutu sala mabe songolo, il faut bongisa. Oluki mutu ano bongisi. Soki David abongisaka na iri, je crois que bani bali bakufate. Soki Saul tanga bombaka baonit, abongisaka. Mbele 7 personnes te bali bakufana ndako na ye. Yesu masi apambola yo. Amen. Nazo seng yo moko zozola na biso. Papa mama olanda biso. Papa François Mutombo azozela mutu nyonso. Wa sala mabe songolo. O azali kamona mutu. Kendo solo musali na Nzambe. Je mseki papa nga na buma batu. Na yiba biloko abatu. Na sala mwana basambelela yo. Avant que otika bana batika la konyokama. Avant que otika bana batika la kotula bazo balate. Otika bana batangi bakomo kufa moko moko. Moma yango kendo luka basali na Nzambe. Luka papa François Mutombo basilom. O solo na ye. Yo muto zali kamuna ndeko na yo kendi bo solo la bosenga na bolimbisi parce que na kati ya musalo papa solo ba ki il faut mutu nyonso abika loboko na Nzambe mais Nzamba ebisi ki il faut d'abord batu bango moko babongisa papa obongisi na mama bana bobongisi na baboti ozana likamuna muninga na yo kendi solo na ye en tout cas na salo mabe limbisanga koleso masa pambola yo. Amen. Tozo banda prière ya keba hotel nyonso etama na kati ya ba famille tozo pandango butu alelo. Oui oui. To banda hotel asika longo na Yesu Masia. Kolo Yesu Masia pambola yo. Amen. Est-ce que ko betele Yesu maboko makaso banda prière. Bien maso kende ko pambola Nzambe ya mboto banda to yemba to kota mozindo. Oso pambola Nzambe parce que Nzamba pesi biso pe mana bomoyo. Oso ba ke kolo na pesi merci. Yo ndimi ko batela nga ko banda mwana kino lelo. Oso ba ke Nzambe na so pambola parce que butwa lelo eza butwa changement. Otoba kenza mena so pambolo comme parce que butwa lelo eza butu tozo bana ko tongo hotel asika elongo na yo. Papa na so pambolo parce que osali ngangolu ke nalanda pe prière na moma oyo. Tosameli na kombo na Yesu Masia. L'éternel est Dieu. Aso pambolo Yesu Masia papa. Osansa Yesu Masia. Ona mato Yesu Kristo. Ona pema.
onepopusana presence na yo Yesu ezonebola ngai Nzambe topesi nzela Éternel yango nazonetola yo Nzambe nazokumisa yo moyebi okote eza lokola yo Nzambe okotakokanina Yesu letopambola Nzambe iketotopama Yesu kumisabalo desereso onazosala na moma oyo Nzambe esasudeko ekoneta munene na yo likolo na ngai Nzambe kumisama bongo osanzambe okotikela mpe Nzambe Nzambe ya makote esanga ndelo kombe ya bantu bafa bakufi kombe ya bantu bakundami lelo kombe ya bantu osanzambe ya bateli ngai obanda ntongo tikokomela moma oyo Nzambe oyo koteli ngai ebele bakufi yawe oyo bakosala baleki ngai yawe balikutela bameto bitalo babikutela bakuna ndenge na ndenge Nzambe yo mtambezo nabusala bwesaswa na bucolelo iketela kuba esongela yo Nzambe basasole esongela yo Yesu iketopabola komro Yesu tobometelelitio kumisaba yawe kumisaba lo desolation okotakokanela yo Yesu oyabateli nakoki kokopona na bututeli lokuma songela yo Nzambe makolo na biloko kumisama libanga na tolo kumisama kosu na Yuda okotasa lokola yo Nzambe okotakokane na yo Yesu yakotala makambo nyonso oyo osala ngai ya mutu oyo osali na kubi na ngai ezandeko permettre na yo kumisama Nzambe kumisama élévation osanzambe apana mikutika papa je n'ai rien kopesa yo Nzambe vi makambo yo osali na bina Yesu Masiya tika ete opambolama kolo Yesu Masiya pambola yo amen akumama Yesu akumama kabomoi nanga akumama akumama Yesu akumama kabomoi nanga akumama akumama Yesu akumama kabomoi nanga akumama akumama Yesu akumama Jésus kabomoi nanga akumama atawale Yesu atawale maisha yangu atawale akumama Yesu atawale maisha yangu atawale atawale Yesu atawale maisha yangu atawale atawale Yesu atawale maisha yangu atawale akumama Yesu akumama alibota nanga akumama akumama Yesu akumama abomoi nanga akumama akumama Yesu akumama alibota nanga akumama Yesu akumama abomoi nanga akumama Yesu akumama abomoi nanga akumama Yesu akumama abomoi nanga akumama milele Mungu barakani Yesu milele Mungu Yesu milele Mungu mapendo ni Yesu milele Mungu barakani Yesu milele Mungu uzima ni Yesu milele Mungu barakani Yesu haina
kotika te yesapo nanga banda bomo aina kotika te yesapo nanga banda bomo aina kolema te masiya ponanga banda bomwana kotika te yesapo nanga banda bomo aina kolema te yesapo nanga banda bomwana kotika te yesapo nanga banda bomo aina kolema te yesapo nanga banda bomwana kotika te yesapo nanga banda bomo aina kolema te masiya ponanga banda bomwana aina kotika te yesapo nanga banda bomo wa milele Mungu abarakani Yesu wa milele Mungu abarakani Yesu wa milele Mungu mapendo ni Yesu wa milele Mungu abarakani Yesu wa milele Mungu uzima ni Yesu wa milele Mungu abarakani Yesu wa milele Mungu mapendo ni Yesu wa milele Mungu abarakani Yesu aina kotika te yesapo nanga banda bomwana kotika te yesapo nanga banda bomo aina kotika te masiya ponanga banda bomwana kotika te yesapo nanga banda bomo aina kolema te yesapo nanga banda bomwana kotika te yesapo nanga banda bomo yesapo nanga banda bomo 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 uta bomo uta bomo banda bomo banda bomo aina kotika te yesapo nanga banda bomwana aina kotika te yesapo nanga banda bomo kola Yesu masiya pambola yo amen tika nzambo apona biso banda bomwana azala elongo na biso Amen. Oh Jésus. nazoloba ke ti obotemi na mokila omiyeli yo moko te ya na nzambe moko quelque part ya ende quelque part oyo azalaki yo obotama moto ozala na Oh bomoi Jésus. azala na pouvoir kosala ata ndeke to nyama na zamba mbe so okelami mutu na elilingi na nzambe eza ngolo na nzambe seke ye moko nde alingaki yo kaka boye pamba te na mokilo okobungaka pamba boye te me yo okobika bilaka na nzambe na se na moi Amen. tika plan na nzambe abongisa uta ebandela mokili esalama na vi na ono te Jésus. ndaza na posa osala siko priere yebisa nzambe ke papa na naposa ke regne na yo kita butu lelo nzambe okita odomine okonza bible ezobake bayekoli bayebisi yesu ke papa lakisa biso ndenge akosambela ndenge jean alakisi bayekoli na ye yesu azobake ntango bokobanda kosambela bolobaki tata na biso azala likolo pesa biso lipa mokolo me bokonzino ezala nini eya yebisa nzambe ke papa regne na yo kita na minute oyo na ndako na ngai na libala na ngai soki bandwaki nde babanda korenye soki kindwaki ya fami nde banda kokonza soki banganga nde banda kokonza me regne na nzambe ekita butu alele nzambe akonza bokonzi na yesu masiya ekita na ndako na yo na libala na misala yesu masiya azwa contrôle ya vi na yo ya sante mpe ya bana ezala ya mobali na yo yesu masiya azwa contrôle adomine regne na nzambe ekita tosambele na kombo yesu masiya Éternel Dieu, jamais Dieu tout puissant. Ele Yesu. Nzambe ya makoke sanganelo. Omizambe kitoko ya moyo na yo. Yangwala yela biloso na yo nzambe. Ya yefase na reine na yo Yesu. Reine na yo na Yesu na vile na nzambe.
Bien-aimé, nazo sentir mafuta na Nzambe. Que butwa lelo muto osamela na biso. Ozomona loboko na Nzambe. Amen. Na mokana na Genèse chapitre 15 verset 13. Nzambe zo ebisa Abraham yeba ke yo ba descendant no bakende boumbo bakokonza bango bakonyokama. Depuis nini Nzambe zo la Abraham boye parce que Abraham ateka ka mwasi ka kuna na Egypte azu biloko bati. Vraiment. Kola pambola yo. Amen. Yo muto za mokonzola ndabiso kosala mabe mingi te okonyokola bana na yo pamba. Yo mutozola na biso papa mama tika kotika bana na pasi azo sala mabe olobi muto kosala loko azate mais oza na bana bakotika la konokama Nzambe azo ebisa Abraham na Genèse 15 verset 13 azolobe ke yeba ke yo lokolo teki mwasi no lie mbongo na Egypte okosi Pharaon ke azaleki na yo nduka nde mwasi na yo oteki ye pozwa ka mbongo lokolo teki kuna uzi bloko yeba ke bana nyonso ba descendant na yo bakokende bomu kola pambola yo. Amen. Lelo boke bomu mbongo na bino ke bomu na famille mabale kei mizale kenda nani akenda koteka bino nani akenda kote Abraham tali eloko asala kiao maintenant na posa butwa lelo na ebite hotel nini esalema to trouver grâce liboso na Amen. Zamba sala bitongolu eza biloko ba papa basala bakoko basala to yebi mutuna makolote lelo to komba to gêner babe to sambela bomba to mataba ngamba o sali to intelligent na 30 jours 40 25 mais finalement kolo na ngai osolo bani zambe
tika lelo nzambe asala biso ngolu Zambi wani. oyo bapara na biso basala nzambe na biso aefase eloko wana. Amen. eza na mutu moko amatanda ekulusu mpo na biso. Yes. yesu masi atika lola mpo yobika. Alléluia. oko makila yesu ekokunda makila bantaba na basoso te. eske eleki makila bantaba oyo te bakata mitu. makila yesu eleki makila basoso te bakata mitu. makila yesu eleki makila banganga oyo ya mboka na bino te. tika makila yesu apeso victoire na kombo na Jésus. Juge chapitre 6 verset 17 papa dans la Bible. Gédéon lui dit, si j'ai trouvé grâce à tes yeux, ce qui n'a cause ngolu tika butwale lo mama tozo apengolo liboso na Nzambe. Mon frère yo mutwala na biso makambo na Nzambe saka makambo ngolu. Makambo kobale saka makambo ngolu. Makambo kokoma na mbongo na mona batu ba mayele mane eloko te. Na mona mutu za mayele mingi te misala mbongo ebele. Na mona batu batanga ebele français ondie ya bota bana kati ya France mais ane eloko te na poche. Mutu obeta anglais nzela alo banglais tila basoso mais eloko te na poche. Outal mutu alo ba français alalaka na français, alotaka na français, aliaka na français, atambola na français. Mais ote na poche na eloko ezate. Nyotike makamba kobonga ezaka nde makamba ngolu. Alléluia. Nzamba sala yo ngolu bonga buto lelo. Nzamba sala ngolu zo libala malonga. Nzamba sala ngolu pasteur église mata. Amen. Muto zo tanga ko sa classe bien. Amen. Kobongeza la kande ngolu na Nzambe. Alléluia. Zero bala tepo za kitoko lukuta. Basa kitoko koleko bazali. Belé. Longi na yo. Ne fallait pas bala mbala mbongo bongo. Jésus. So kota kuna ezaka Nzambe. Pokum ezaka Nzambe. Oyo sabatike mobali nanga ete eza ngolu papa batika makelele. Mobali asuka landela ka openda bien. Anga kipe kuti oti. Okota kana ndako na embe po mobali pa comprendre ka tene kota na ndako. Nzambe kaka. Nana poto la prière qui a trouvé ngolu papa si ça verset en soko ba prière. Donne-moi un signe pour montrer. Si nous avons trouvé ngolu, on peut s'en elembo. Rakete zanini papa katawana na butu batanga ka Bible belebele te. Problème ça que Nzambe na trouvé ngolu salanga ta elembo moko. Tika ko melembo famille na yo. Na kata fete de jipo ko melembo famille na yo. Pour toi lelo, ozalele mona kata quartier na bino. Oko melembo na mboka Congo. Nzambe asala elembo. Tosambela kanzambe ya bilembo. Nzambe papa François Mutombo Vasilom. Tika bilembo na Nzambe landa obutwa lelo. Ozo sala prière ke Nzambe. Ce qui n'a pas trouvé ngolo liboso no papa. Oh nakoma ata elembo famille na ngai. Nazala ata elembo pona baleki na ngai. Nazala ata elembo pona baboti na ngai. Nazala ata elembo na mboka Congo. Nzambe na trouvé elembo. Salanga elembo. Tosambeli na komona somatia. Seigneur, fais-moi grâce. Yakosalanga ngolu. Ngolu na letalisama na bomwe na ngai. Nakomelembo. Nazalembo ya libota na ngai. Nakati na libota na ngai. Papa nakoma différent. Petit bandeko ya libota na ngai. Masimba mbongo te. Moi j'ai besoin de ta grâce. Na vie na ngai na simba mbongo. Na vie na ngai na zwa mbongo. Yango na zo senga motema yo. Seigneur osalanga ngolu. Yango osalanga ngolu. Na vie na ngai na fongwama. Na vie na ngai na kotana. Alléluia. Nasengi lisumi na yo. Tika ete na bomoi na ngai. Nabika sengo ya libala. Nabika pe sengo ya kobota. Nabika pe sengo ya libala. Yango la sengi grâce na yo. Nakati na bomoi na ngai. Seigneur salanga ngolu. Nasengi ngolu na yo na binanga. Nasengi ngolu na yo na zela na ngai. Na misala na ngai ya maboko. Papa na zo senga ngolu. Grâce na yo se manifester. Nakoma différent. Na bawo ba génération ngai. Bato a génération totanga na bango. Bato a génération tobanda na bango misala. Nala trouvé grâce ya komata bagrade.
ngala trouvé grâce ya komata oh ngolo nazobela na butu ya lelo ya kosala ngai ngolo naye kobelela ngolo na wena bomona ngai pe na kotala ndako ya libala naye kobelela ngolo na wena bina ngai pe fongwama nalongwa na kofutela nazosenga ngolo na yo soki nakati na libota ngai bato nyonso bakendaka bazongaka na mapango ya fami seigneur ngai na trouvé grâce na miso na yo nazwa mapango nasomba pe mapango ya kovanda yango nazosenga na butu ya lelo soki nakati na libota na ngai na famille Jésus salaka elemo kolo kola Yesu Masiya pambola yo amen Zambe papa François Mutomba pambola yo amen bien-aimé nazoloba ke butwa lelo osomona loboko na Nzambe amen likambo na biso eza monde des esprits mais papa azoloba likolo ya hôtel de famille nayebi te nini yango esalama na famille na yo nana mposa osala priere butwa lelo papa yo moto okofutelanga ka nyongo oyo na kati ya bible na mokanda na 2 Rois chapitre 4 verset 1er mwasi moko na kati ya bana basakoli agangi ade mobali na nga azaki mosali na Nzambe me akufi atiki banyongo tala moto anyongo aye kozwa bana na nga po akende kosala bango bowumu na miniti wana nana kofuta nyongo oyo nazoyeba te bazoreklame mbongo libala ifo Yesu kaka nde afutela biso nyongo wana Amen. kolo Yesu Masiya pambola yo Amen. ntango motu na miniti oyo papa asalamaka mwana kufa mama asalamaka mwana biloko ana kufa peut-être aza na bomoi me na ye moko akoso ofuta nyongo wana te milimu mabe yango etelemi ekoma olanda bademo akoma olanda me nani akointervenir kaka Yesu ye moko kaka Yesu ye moko aza capable ya kobotola oyo nyonso mongona akangaki aza fongola kofongola oyo diable akangaki kola pambola yo amen Yesu akitaki na mokila bawei abandi kofongola yo bima aza na ngwa butwa lelo bisika bakangi mbongo akiti place wana bimisi mbongo wana yo bakangi libala akiti apasi parce que musala moko esalama na ekulusu naza na poto yebisa na mabe tobelela moto na Nzambe ki papa futelanga nyongo nyonso mo bapara na nga bakota o mama kota o nga moko nakoki te Yesu futelanga nyongo wana bandeko ezala banyongo mosusu okofuta ngo te mbeti mwe Nzambe na lolo fo atelema soki eza na banyongo bama na bino atika papa atika Nzambe akita après tout oza bainosa biso tokobanda kofuta eloko wana te nde papa azote na poka azoloba ke oza maki te moto afandi akambata abandi komela te biso tokobanda kofutaka banyongo na tiwana ntango mama bandu basala biloko tozalaki te te ntango Abraham azokende koteka Sara bazalaki te metala bazokende bowumbu mais biso tozobe bible ezoba ke quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé tozobelela Yesu po tokufa te mais tozobelela Yesu papa bisika nyonso ngai nakoki te Yesu yo telemo defendre ngai tobengaka avocat pamba te mpo olobelaka biso Yesu Masiya lobela biso ke bisika nyonso ngai nakoki te bisika nakofuta nyongo te Yesu telemo kata likambo na ngai telemo futela ngai mpe nyongo oyo nde mwasi wana alobi ke papa azolele pa juge wana ke juge il faut kataka likambo na ngai naza na mbongo te akozoba kokorompre bato mais yo juge kata likambo juge amoni ke te soki nakati likambo mwasi oyo te nakovanda kimia te tika ata na nzela priere ya butwa lelo Yesu akata mpe likambo na yo amen yabita we Nzambe ke nkolo tandelanga loboko futelanga banyongo oyo o banoko bazoreklame bamilimu ezolanda ngai Yesu futelanga nyongo nalalaka su kimia te yo moto opesaka bato kimia pesanga kimia nkolo futelanga banyonga famille banyonga mama kota na monda molili banyonga papa kota banyonga bafakulutu bakota bakoko bakota bachef kusima bakota Yesu telemo futelanga banyongo tosambeli na naye kobelela yo lelo babotola mbongo na famille lelo babotola esengo babotola stabilité babotola esengo na kati na libota totikala maboko pamba totikala inaperçu zokende na bango bazwa zokende bapara bayiba biloko ya bato zokende bapara batelema bakende kobebisa bavi ya bato
Banyongo ya bolili, mama kende kindoki, azwa banyongo ya baba, baba bakende kindoki, yango tozosenga na butina lelo. Telema telema déjà likolo. Yo muto fukamaki na ndaku telema likolo. Daniel fukamaki. Zamba libéré bénédiction mais comment quitter. Pour la nina fukamaki ta mulazo telema te. Il besoin que roi de père sa kangi. Moi j'ai outi pas na Nzambe. Frère tant ozo sambela. Ozo sambela na biso. Ko sambela ka position mo ka prière. Oui. Ouais. Yo muto linga makamba ba prière ou linga ko luka Nzambe. Nzambe ba luka na ba forme belé. Oui. Quand on a prière dans 2 minutes, quand on a passé na kombo na Yesu, ndio umeli na via passe. Azonimba na konimba. Ozaka ka ole fufu 5 bula fufu. Vraiment. Yo fandi bi Jésus. Yo moko monika ni na onyoka mabu. Bebe passe na ngai. Kolo yo moko yebe. Et si lolali. O na sambela. Ko sambela ka te osala ka aventure. Prière ezala ka pe ba dimension mususu. Oui. Bible zo ba ki Yesu asambela mutoki na ye comme mon Dieu makila. C'est-à-dire, au moins, prière est différent. Au ressemble à la prière, dès que au semble là, yo là, au quotidien à Sadra, au semble à Sadra. Papa toqué dans Zema, papa toqué dans Zema. Alléluia, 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 alléluia. Yes, alléluia. Oh, alléluia. Hosanna, alléluia. Nazali mwana na yo Zambe nanga. Kotika ngate. Nazali mwana na yo Zambe nanga. Kotika ngate. Nazali mwana na yo. Oh Yawe nanga. Oh Yesu. Kotika ngate. Ali nazali mwana na yo. Yawe nanga. Kotika ngate. Nazali mwana na yo Zambe nanga. Kotika ngate. Nazali mwana na yo. Yawe Zambe nanga. Kotika ngate. Nazali mwana na yo. Bitumba ekangi ngai mako Yawe nanga. Nakobangelo gote. Eselonga nanga Yawe. Yesu. Elikiana. Esimanga yatalo. Eselonga nanga. Alabalelio. Eselonga nanga Yawe.
Elikananga, Sinimangata, Esenanga, ya ya Ana Valerio, Esenanga, ya Elikananga, Sinimangata, Osunanga, Apasunanga, Osunanga, Atapasi ataminyo sunganga, ataminyo sunganga, aina beleli yawe sunganga, Papa Amen. Nana passe comme moto kita. Juste chapitre 6 verset 25. Zambazo c'est de loin que kenen andaka papa na bino. Buka ba hotel na panza hotel na papa na bino. Est-ce que lingol bal? Est-ce qu'il y a solo zana posa mbong? Il faut panza hotel na famille na bino. Il faut buka système. Bandeko, oebi ata oyoka lisola indépendance oyoka kana. Yana batu moko ba décider. C'est-à-dire à tellement oebi ki biloko esili lelo. Oui. Oebi na sena moi a. Ce qui yo moko di décision vi noter okobonga te. Oui. Et yana ba biloko mususu olobi ki pona oyo il faut essayer la lelo. Israël, il fallait passer à la 400 ans mais baba c'est bon 30 ans. Pour la nini? Pour ça diable les alakake. Soko zana pasi ou fanda kana pasi wana. Soko ozo bel ou mereka na malade wana. Mais pour ça nzambe sala mutolu kanzambe abima na condition de vie à mabe. Oui. Awa na poso tele mabisiko za. Otambola na ndako na bureau bisiko zola na biso. Bisiko no sokutami.
ozotambola ozoloba nini papa naye kopanza systeme nyonso ya famille nakuta nazobuka bahotel ya famille soki na famille bato babalaka te nga fo na bala tika bato basimaka mo tika fo na nsima mbongo o bato babonga tika fo na bonga bibile ezobake bakomona différence bato basambela bo basambelaka te yo nanga toyebi nzambe tokobika vi moko na bandoko na biso te na batata mwasi te bango babalaka te mpo basambelaka te basimaka mbongo te mpo basambelaka te me yo nanga tosambelaka tika nzambe ya différence azala différence na bina yo ozobuka systeme ya famille na bino botele nakuta na famille oyo moto alinga nsima mbongo fo akufa nga nakufa te moto akotile balo abota te yo fo bota o moto asisi klase asala te yo fo sala il faut koloba non na systeme ya famille na bino ozolobake moto ekita nazopanza ntango ozobala opanza wana na maboko ozobete otambola na ndako okoti na couloir okoti na bachambre bana okoti na cuisine okoti na bureau na yo okoti na magasin moto etambola na ndako moto etambola na bureau na bavoiture na baparcelle nyonso oyo yayo place eza moto etambola ekende nazobuka o bakunda o batika eya bamoto lelo nazolakisone basambelaka omoni soki bayekoli bayebisi yesu ke papa lakisa biso ndenge basambelaka ndenge Jean alakisi badisiple na ye priere balakisaka ngo motu o saint esprit ye moko ayebi te priere balakisaka ngo motu oyebi yo motu ozola na biso soki omoni makambo na yo ezowumela ezobonga te kamwa priere osalaka ezalaka nde na se mingi il faut dimension priere emata mpo omona solution epa na nzambe priere même Pierre avakanga mbisi yesu ayebisi eke pusana na mozindo kuna bongo bwaka file kola pambola yo amen yesu ayebaki soko bwakili file kana ebandela ebala ozwa eloko te me pusana na mozindo ya mai kuna nde obwaka file ntango apusani azwaki bambisi kola pambola yo amen priere bakotaka mozindo osambela boye papa soki na famille na ngai awa kindoki ezali lelo fo ezika amen Zambe soki na famille na ngai ezala moto akota ndako ya nganga po biso bonga te baalliance ya asalaki wana lelo fo ezika amen ozotanga eloko na eloko oyo omonaka na famille na bino wana jésus kosala ata priere moto ngo ya bakoni to ya makala ozotumba nini vraiment ozotanga bakombo ya makambo omonaka na famille na bino esprit nyonso ya seleba ya famille oyo esala nini ezika kindoki oyo nakuta na famille na ngai ya banoko oyo soki kombo ya ekolo na bino otaki kombo ya ekolo wana kindoka banoko na biso kindoko kota bapapa na nga papa kulu ezika moto asala baalliance na bilima ya zamba bilima ya mai lelo baalliance esala nini ezika abraham asala alliance na nzambe me nzambe ayebisi deja ke yo oyebaki edeza na bakende bomu bango bayebaki te nzambe soki eza na alliance moko bakoko na nga basala nzambe lelo nayekokata alliance wana soki eza na kindoki moko ya famille batieli biso nzungu lelo nzungu wana epanzana
Kita na batu liboka batu moko basangana ke biso tosima mongo te. Liboka batu ne salini e panzana. Biluni zo mona na famille na ngayo. Ya na bisa kili bala zongi. Papa, ngasona ke ngana zonga te. Amen. Oh, sisi class azotana. Zam ozotana. Tanga makambo mona kana famille na bino. Mutu na mutu ayi makambo ya mona kana famille na ya mabe wana. Moto ekita. Biloko wana. Yamba moto na zambe. Nikolo ya kindoki ya famille. Nazo kikisa moto na zambe. Nikolo ya sorcellerie ya libota na ngai. Nyonso esalama na libota. Kindoko ezotumbama. Kindoko ezotumbama. Kindoko ekanga mabala. Bato bakendaka mabala bazongaka. Milumbutu na zambe ekisaka. Moto wana eyamba moto. Eyamba moto. Le volonté. Ezolandela bakiso yokota na famille yokotola batimoko boto na zambe ezolandela bonganga nyonso etelema na libota na ngai etika bato maboko pamba motu nyonso akota na famille oyo asimba bakiso akoteli ndoki abotola bato mbongo akende nango na molili lelo nazobelela moto na zambe ezokita ezopanza bakisi nyonso ekota na fami na ngai ezoyamba moto otela nyonso ya bakisi batongona na libota na ngai ezotumbama moto nazobelela moto na zambe ezolandela mabala nyonso ya molili ezalaka na libota na ngai ya mibale babalaka basa ndoki ezotumbama ngana kobala mwasa ndoki te moto ezokita ezotumba misala molili etelema na fami na ngai bato basalaka misala babandaka bien me basulaka na vi ya pasi wana etumbama na vi na ngai etumbama ezokitisa moto na zambe na kati na libota na ngai liboto ewapi bato bazwaka mbongo me bakendaka nango mosika te basalaka nango eloko te lelo molili wana etumbama kindoki wana esika na suka mutu akei kosala makambo balobi ke Abraham nde akende ateki mwasi na ye vraiment ezana baye konokama David nde mutu azwi mwasi iri metala inceste kote na famille ya azalaki susu wana te kola pambola yo amen bandeko meme soki Yesu atekamaki ezalaki Juda nde mutu atekaki ye ningi naloba nini biloko nyonso ozomona oyo ezaka na mutu moko nde mutu asala biloko wana nde na mokana Bible ezoloba ke le malheur ne sort jamais de la poussière. Oui. Ba passe au mona oyo ba biakele ki zala mutu azozanga na fufa kolia. Mutu bandi banda tongo ti poko aliete oza na jeune ezate ne biloko kolia ezate. Mais passe yango ezokoma na niveau na pona nini? Ezaka na mutu moko. E uti pamba te ezaka na mutu soit koko na bino papa to mama. Yokolo bateko na Congo bato balala kanzala. Tiens ezana bato banda botama ibinzala te. Oui oui. Ezana mwana mutu ye banda botama. Place balala kana molili ya yebite soki epana bango courant ke iba demere groupe maboko o ayeki nzala akia fongola frigo akuti baji basosis kuna ale bon soka lemba akia na cuisine abandi kotala o nini ngombe te la lembi o nini mbisa mai mbisa na lebi Thomson te mbisa mai atali o te atali bo nini o ngulu te atali bo o nini pakasa pesa nga pakasa kola pambola yo amen mwana moko bota maebi nzala te ndenge ezalaka vraiment ayebi te balalaka na molili te ngungi mpe kuto amona ngo na mosika kola pambola yo to ezala bato botama bongo me yo sikoyo ezokoma na niveau ke fufu eza te suki na mandefu tokasi kozala priere otiki nde sika okata mbongo okata suki eza te to moto akomi otambola kasi moto ala bapriere priere te mbongo okata suki eza te vraiment moto olata robe milai okazinga papa olinga barobe te nduka nde bilamba nyonso ka ya ngwana ebusa pe alati wana nde yayelamba nyonso ya ngwana Oh Jésus. mon frère alinga chemise rouge makasi ezaka moko wana ah bon ezaka moko wana oseke na biso wana elela jaune ezaka moko pasi ezouta wapi soki mutu wana azali wazala base totika ye ya confité mutu wana ifo toboma ye amen nde babuki bike koyoka wana nde yango oui faut aller moi bokomi oboma nzambe abomaka oui oyebi baverse ya koluka tokopesa eza tala ebele
kola pambola yo. Amen. Moto ekita. Mutu nyonso azala base ya biloko nazo bit. Base onga nazo mona Zambe. Asambwe. Ezala papa to mama il faut. Jésus. Abraham akete kamwa sitala bato bakomondoka bato mosusu. David alandi mwasa iri abomina iri ndokande bana nde bakomonyo kama. Insiste côté la famille. Philosophe bakenza ba biseke mopanga kolonga te na ndako na ye. Mutu abendele biso malero na famille noko keluka okokota ndako anganga poka ngaka bamboloko na zamba. Panzi ye déjà. Noko yo kiso simine bamboloko lelo bitu bato bakomoloka misala bakomona misala te. Ok, quand oh, ça les quitte pour quand Kambisi et Balembisi, oh, yo, ça les quitte pour Mbisi. Ce qu'on le loba de moi, on va voir la mabala ban. Vraiment. Mutu toke quand Kambisi, oh, ni naza lambang, nala na kambolo ko nazam. Yo kiso ke simane angwana. Le autre ko bato simba diplôme, misale ezate pour yo, au sala quitte bambolo ko. Bazonga la zamba. Ah Jésus. Kanga makasi fa. Muta simbi kiso ba ko ma chef coutumier. Ah. Chef coutumier ngatambola ka dina mutu kate siko akominga chef coutumier na chef coutumier asimba bo chef coutumier yo teki ba diplôme nyosa ban mawa ozaki chef coutumier on peut chef coutumier moko ya ko zo ku fota tana lupango te Vraiment. ozidi ban nyoso baby bon ona zana posa bokonzi ndenge nini wana ki député ku teleki ata bien kanga makazi fa na betaka mbunda bakasi na mboka osibiki asimba kisa mbunda vaze la salle soki ebimi soki azobeta mbunda makasi asimela nkisi papa kisi osimi ya mbunda nde obebisi vi ya bana nyonso mpo yo obetaka mbunda na mboka tozovide na jo nabetaka mbunda makasi na mboka mbunda wana osimela nkisi siko bato batangi awo na bacampus basisi baklasse baluka misala eza to koko na bino asimbekisa mbunda nazolobake moto elandela motu nyonso asimbekisa mbunda o moto asimbekisa bamboloko moto elanda tina basimetiere biloko motu wana zika na yo moto ozokende kolukaka kisi basokola yo ozosala deja lisumu obakisa tu na kisi mibale balandaka ngai ebele mibale nyonso mokili balandaka yo vraiment balandaka yo mibali nyonso mokili balanda yo nde siko ozwi bia bato okangisi wana okotinda kwanganga kanga makasi fa ozokitisa moto na nzambe ezala papa to mama yaya to leki noko to tata mwasi nabomi ye papa kulutu to moninga na ngai nzambe mutu nyonso azokasela ngai likita mutu nyonso asalaki ngai na nyokama lelo moto na
aya na miso na kanga aya na miso na kindoki na kati na fami na ngai lelo ateka mabala ateka kobota moto nyonso akotanga kwa nganga ata mobali na ngai akotanga kwa nganga akenda kokaba mabota moto elandela ye moto elandela ye nakundiye sika mutu nyonso alukaka liwa na yo soki alali na minute oyo alamoka lisusu te. Amen. oui oui soki ake mboto na hôpital ye akufa na mwana wana bakufa. amen na pesa kobota wana bakufa kaka. bakende eza lokola badescendant ya Saul lokola maika baonisi cette personne anda konisi bakufa do lokola mutu ye akesima nde vi na yo tozoboma ye. Amen. akufa deja baweke oyo na minute aza na poto chauffage ezala te oui akanga makala malili akufi bawute na ntongo akufi ana metro kote aza porte wana metro efungama te wana ndako amikangela akomprendre te ndako epelaka moto ana ndako afungala porte efungama te so alinga lia soki biloko eza na mokuwa ka mokuwa anekangela mongongo. oui oui ye soki azwi mbeli mpo akatani soki Thomson ekatemisaka. Oui, oui. losambo ya bien so akoti na mutuka do ntango aotelemisa mutuka ekima ye koto anata singa courant. oui so aza na mbongo ake na zani bayiba mbongo nyonso. Oui, oui. amen mobali akima ye amen mwasi akima ye Oh, Amen. je suis. bana bakima ye Oui. amen amisi retrouve ye moko. Oui, oui. kanga makasi fa soko omoni ndeko na bino mobali akimi ye azalaki na misala mabe Oui, oui oui. oui nde prie biso osali Oui. c'est-à-dire anyokama nano amona mpasi ndenge ezalaka koloso masi apambola yo Amen. nasiliki makasi yake tosambela mingi yozwa eloko te sika bato balukaka yozwa eloko te bango nde bazwa eloko te. Amen. kolo apambola yo Amen. bazosala biso sini kengungu epusani avant tosilisa papa tanga bakomwana mbango ya bandeko babengaki deja tozosambela mpo na sœur Laure Chimanga, papa Gabi Muntu na Mbudi, papa Mawala Dominique na Kiteso, sœur Claudette Mutoma na Ozone, sœur Gracia Kasiama na Kauka, frère Papi Katoto na Mongafula, sœur Nelly Ngoya na Kinshasa, sœur Abi Mbuyi na Kinshasa, mama Bibi Shimpia, tosambeli mpe mpo na mama Nana Ngalula, sœur Amelia kolo Kolinde. apambola bino bandeko nyonso babengi tokokontinue na liso meme kolo na eglise tosambela mpo na bino moto na we ezambe ezokita tozosambela mpo na bandeko babengi en même temps yo mutu oyo oza na besoin obenga biso opesa requête benga déjà telefone eza ouvert ozobenga na 082 249 0001 tobandeli 082 249 301 na suka tobandeli lisusu pour la dernière fois 082 249 0001 tokobengi na numéro oyo na minute oyo bazoyamba yo opesi barekete na yo oza na besoin okutana na papa François Mutombo tolobi ke fête d'Égypte ezobanda mokolo ya le 20 kino le 27 oza na besoin papa alobi ke asololi na nzambe nzambe alobi ke mutu nyonso aza na likambo na mutu oyo so anaki oyiba eloko ya bato il faut obongisela ndeko na yo oza likambo na papa oboti kende oluka papa senga bolimbisi oza likambo na mama kende oluka mama oza likambo na ndeko na mwaso mbali boyokana na kati ya mosala oyo nde okomona loboko na nzambe lelo eza na bato bazosambela bazobonga te parceke aza deja na koyende na motu mosusu nde nzambe asololi na papa François Mutombo mutu nyonso azolanda mate to akoya na fete d'Égypte ayokana na ndeko na ye bible ezoloba ke soki meme olingi obonzela nzambe osantiri ke oza na eloko songolo tika na nofrane kende obongisa nde nzambe asololi na papa François ke mutu nyonso aza na likambo na mutu avant fete d'Égypte ebanda akende obongisa yo mutu ebi yo mutu tobebanaki esa kufi kende oluka papa François sikoyo ayebisa yo ndenge nini okosala nde nimero topesi oyo benga nimero bakopesa o programme bayambaka na mbongo te ozala mobolo ozala mutu ya mbongo epa na biso papa François ayambaka mutu nyonso tu ezosenga te ke somba nano fishi na soso apembe yaka nango te benga na 082 249 0001 c'est-à-dire obengi na numéro wana okutani na
mokambi oyo akoyamba yo akopesa programme yaka obongisa soki ya problème osali to likambo mo eleka na famille na bino ozoyeba ninga obandela te osambeli mingi ozwi solution te yaka nano siko baexplike mpe yo eloko nini okosala vie ezobeba te ofandaka bozotala vi nde ezobeba korepaka te kofanda bote omona vi ya bana nde ezobeba kofanda bongo te topesi numero obenge na numero wana nazosala priere mpona kosukisa yo moto oza na mbeto hôpital osambelaki na biso unité akobenga eza te tozolobaki efete jour ezobanda mais nazosala priere ya clôture quelque soit bisiko oza elemo na nzambe tosamba na vi na yo tozosambe nkolo yesu masiya nzambe ya papa François Mutombo nzambe ya ACK nzambe ya évêque Mukuna nazobelelo moke na likolo mpe na se bible ezolobaki yesu otika lola mozi yo ozalaki omisala mobola mpo tozwa pourquoi papa azozwa te yo misalaki mbolo mpo tozwa pourquoi mama azozwa te pourquoi ndeko azozwa te yawe nzambe oyo nyonso atangi aza na badiplome ne nyonso opese mosala oyo nyonso okoti libala bapese badosi nyonso nkolo pese mabota oyo nyonso aza na bana pese makoki atangisa bana oyo bakoma mpe bato un jour nkolo yesu masiya oyo nyonso azoluka mosala butu moi nzambe azolela nkolo pese mosala oyo nyonso aza maladi ezala maladi ya kindoki ya kobwakela ya maboko ya bato maladi ya famille nkolo yesu masiya obikisa ye moto akita esprit nyonso bobola nyonso akozanga mayele esprit nyonso bamvutuma kindoki ya famille eyamba moto au nom de Jésus Christ. Oui, sang de Jésus. Bible ezolobaki Seigneur tolonga diable mpona makila na nkolo na bomoi tika makila no yesu epesa biso elonga soki makila bapara na biso ekondana biso makila bachef coutumier ekondana biso akoza bakila bantaba basopa makila basoso bakata mitu me yesu bino ozobaki makila no ezoganga koleka makila na bele seke ezoganga mpe koleka makila bantaba na bachef coutumier tika makila ekanga victoire au nom de Jésus Christ na pamboli ndeko nyonso asambeli na biso butu alelo alala na kimia alota bandoto ya victoire bato banolanda na bandoto epe alanda bango oyo babetaki na mikolo eleki butu alelo abeta bango mutu nyonso akotelema na nzela nkolo akwea na kati ya libulu esprit na ye elonga ame na ye elonga nzoto ne elonga papa pese victoire akobana na bandoto kino na tonga mwana yango nzambe na pamboli Congo Brazzaville pe Congo Kinshasa tika kimia oyo mokili ekopesa te epesa wana mabota nyonso na kombo na Yesu Masiya tolobi amen betela Yesu maboko bien-aimé na micro bozaki na oya bino frère Moïse Kala la le puissant kuna na machine tozaki na frère na biso Miguel Kongolo ye azosambela na biso butu moyo azosambela na biso comment ça va pambole ceux qui malobo ils ont comme na ndako parce que azo bouger kuna na machine osala question et comme normal na ndako kolo akanisa ye kolo akanisa libota na ye kolo akasa famille mobimba katambola kinga moko te naza na bilombe awa ndenge nzambe ayebi Gédéon kende navaki nazwi 10 personnes ya makasi donc natambola na bata makasi moko na moko se présenter comment nzambe apambola papa François Mutombo kasila mpola mosala oyo ezochange vie ya bato nzambe apambola mama Mutombo mama ya banyetele mama ezalaka na bandeko bazose présenter Frère Trésor Madimba Nico Mwamba Boyesu Frère Lick Frère Sylvain Kabongo Veuillez ezali awa jeune eza na motu papa alobi ke jeune ekobanda jeudi na butu seke vendredi milela déjà journal lelo na jeudi olie jeudi sikoyo na minute obandi jeune vendredi tofongoli samedi na songo prière eza de 10h à 12h prière eza ya baka ezali de 12h à 14h mpe prière apoko ezali mpe na baenseignement yo moto olandi biso kosokaka na radio te koma mpe na kalengele mpe sambe na lola apambola biso